guys, welcome to my channel. Na pesim bote na babone nyo sur Alpha Kitchen. Tikete kimi ankolo, ekuta na mabota na bino. Soke zamba liboso zo landangai, zo mwa minute o sabone. Nzamba lola, awosan ako pambola yote. Lelo na zoke ne olamba, madesu o babengi ya mboing. Na angle babengi yango black eye bean. Yangwana o na zoke lamba mkolo alilo. Yaya tango nyo soneto lubake, maka malamu. Malandaka yango. Yangwana oyo, eza epina makambo ya malamu, oyo, zo salake, evandi salibala. Donk, eza biloko msuta msusu, papa linga yango, nalo bambayi na ya linga yango, me, yo salaka yango te. Donk, yangwana, eza epina malamu, mingi tango kozo landa Alpha Kitchen, po ozo kozoa, oyo ya malamu, pona po pratike yango na kati ya cuisine na yo. Na yango, nazana madesu na maya mbwengi, yango yo. Donc, madesu oyo, okoso mawata na ba shop na biso ba India, na ba Tesco pesa kana sensibi pesa laka, na na tomate na na sepela miko lamba, biloko na na tomate ya mbuma, moni tomate na nga, do kopo na ngopo na boete po eza ki congelé, prefere na bomba ona congelate, nazana ay, litungulu, poaro, mungwa, mafuta, ya huile, kim oyza all purpose na ngai mboni na na zola mbanguna pamba dono tamu anda manguba na kati befe doreye eloko kusangisa na kati ezali mbisi na kisha woka woka oyezali ya nzombo donk ya yako deplase te zalaka kawana na nende na kusale eloko moko na moko soso toko lamba wana madesute soso toko sala ngo apa yango nde kuzala toko lela madesu na biso yangwana bolanda ndei nazo sala elubu na biso mukolo alelo na tema desu na ngana sukole mo bien na tena na mayi donc na tena moto sikoyo na jui mungwa mungwa yango yo na jui mungwa na ngai na te ndambo na kati ya madesu na biso feuille na boaki na kati nazo kata sikoyo matungu na ngai oyo na so tia na loba tango nyonso yaya tango zo lamba biloko na yo nyo mo fotia biloko na yo gu donc madesu eya na posa tango zo tokisango donc yo moko fotia biloko na yo gu na tie matungulu na kati ya madesu na biso etoka na yango ai na biso to mikite to fini kaka soloana ekota na kati ya madesu na to lambite o ezaka kotokisa pamba donc guya ai na matungulu na fedore ekokota siko na mungwa na biso ekokota siko na kati ya madesu na biso tango zo tokisa ngo to zipanzungu na biso po madesu etokisa to tika na to pendant 45 minutes ezo depende ninge kolimba tokotala wana a suivre totala madesu na biso tala ngondenge na mwa loko elembi moni madesu elembi kolinga te ekoma potopoto donc siko tozosala sauce na biso ya madesu tozotia mafuta na kikalungu mafuta mingi te koki awa tozotokisa soso na biso otokolela madesu yango tozobanda kotia matungulu totia matungulu na biso oyo eza tomati na biso toniki toniki ai na tomate na ndembi na biso toniki yango nde tozotia sikoyo na kati ya sauce na biso otika omoni madesu elembi mbongi na biso elembi do tozotika tomati na biso pe etoka sauce na biso yango nde tozomona ezotoka tala nde epesa donk nayebisi yo oyo ezali suka milibu tobaki tolamba mbongi na biso tokotiango mwa ndambu ya pina bata donk mwamba ya moke otie na kati
et puis ça fait goût au trépé. Moi, saisonnement, j'ai sur le jumbo. Mingité au madetu na biso to tchaka ngomungwa. Kama tepe mbisi na biso to tena kati. Ndena lo batango nyoso nzombo aza aneloko ya kubwa kati. Posona yango nzaka fe bien donc to tena kati sa sauce na yo. Kubaloli yango. Mbisi na etoka bien ebe la pe na kata sauce o poma desu eza pe ya kulimba donc yango pe etoka donc okoli ya pe ka pamba ka ndenge eza boye etiki na mbisi na sauce na biso esangana donc ebe la bien mbisi pe bela apre wana tokotia na madesu na biso donc etoka ala pe toza na posa kotia mwa fei pe. Et puis pour aucun autre truc, c'est qui te renoue là. Le tempé sous sous arbre. Waouh! Donc, on met café sauce, il y a un peu de mou. Donc, on met du peu ma déce, il y a un peu de sikoyo. On y est, c'est qu'on dengue. Et le mou, il y a un peu de sauce. La sauce est belle, les canadobaki. Donc, on y a un peu de pamba pour ça, on y a un peu de pamba. Donc, ça va peut bien quand on sort pour la madette na biso to ou mela sou mingte to so sopa sauce na biso na kati ya madette. Waouh, si quand on sort sangisa madette donc mboni na biso na sauce na mbisi. Et on a besoin d'un goyo donc on va te faire un mois maï pour couper à la minute au sali et quand on a quatre ya ma dette na biso la minute on est ça et dans un gouba ton sali et ton dîner na biso moto pour moto ya ma casse souté ton dîner moto ya moi maisir pour et permettre ma dette souté na nani embela sauce auto sali et kota pe na kata madesu na biso donc to ti mon mai muke to ti ngona na mwandambu et toka moto ya mwa mezi si kota zo zipa ango zo zipa po et toka ata 20 minutes 10 à 15 minutes après on a to kangi moto madesu na biso e komi na suka on a to dimina ki moto to lobaki po eza na nguba moto isa ya malikie moni. Wow, madesu na biso beli kitoko mwengi londenge eza na yaya mama ha oyo eza suka na recette salela papa salela mobali na yo ta mosusu alinga yango me telema yo olambaka te tolamba biloko oyo mibali na biso basepelaa nango na bandako mona mama na bango abandaki kolamba ango me banda bala aliaka ango te yango mbongi na biso yango oyo ebeli toomeka mungu ape totie mwa nini na biso etia sauce na biso elengi donc tozomeka sikoo mungwa na konfi na biso tomeki mungwa na mbwengi na biso mungwa ekoki tolobaki totie saisonnement na biso ya jumbo alors mwaye totia susu all peoples eza te po mungwa na biso totokisa ye madesu na mungwa tosali sauce na biso na jumbo sikoyo ndenge tomeki tomonika ekoki tokangi moto tozozela sikoyo toservi entre ta soso na biso eza na fu ezotoka pardon ezo ezobela tozotia sikoyo soso esila kobela apres wana nde toprésente recette na biso ya lelo. Tokomi na biso na suka na recette na biso ya mokolo ya lelo oyo ezalaki ya mbwengi yaya mama papa yo moko tala donc na soso na biso tosali mokolo ya lelo e lelo eza nde liwanza madesu ya mbwengi na balamba na mwamba donc tie mwa mwamba ya mingi te ya mwa mezi
donc on lui a montré donc na petit nyonso le to comme na tsona suka na vidéo na biso moko alelo o ezala ki ya mbwengi yomoko bozo mona donc ndenge zo présenter donc ndenge zo mona na misu ndenge pese lengi na kolia donc yaya mama papa donc buka na tena otako loba déjà lambela mbali na yo babiloko moko o ezala ki ra elamba mate tamso mama bango bano lambela e yo lamba hate yaya kotsa biloko asika na kata cuisine na yo. Donc, ce sont les bisous, les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons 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 été en train de se faire. Bon cher, bon lac, bon kabola, bon kabola, bon kabola, bon kabola. Et ma commentaire, na lobaku touté. Et ça va bien. Puis, ils ont encouragé à peine ma kasi. Pourquoi ma peine on s'appelle un salanzam de pinza. A pas moula moutou nyonso, oyo. Azo komi pesa, na katia, kolanda oezali, chaîne oyo, ya Alpha Kitchen. Na yango, oezali. Mbogi na biso to lambi, to kolia ngo, to kolia na loso, to kolia na kwanga, to kolia na, na eloko nyoso o sepe na ngo kolia fufu, semul, to kolia na ngo. Batu msuki balia ka fufu te, balia ka pe, kwanga te, balia, do kolia pe na mapa. Donki, eza passe partout. Donki, ya mwana telo baake, maka malamu yume la ate. Donki, bokoto, bokoto, bokoto. Donnenge za wana, ba komantea na bino na zoze la. So zana pose loko oni ngana lamba. Kowe mezate kumela ngayi na katia shen na ngana katia Alpha Kitchen na kolamba yango. Nzambe vema apa mbola bino, boko bobo sanate kolanda ba video o msuse leka, msuse zaya sikape zali. E, oso ditala oye ya koko, oso landi oye zali ya kosezone. Ya ko saisonner le boko na biso ya meme ya yakota ko découvrir makambo ebele na kati ya Alpha Kitchen to ba makamala be umela ati to suki na biso na pram ko na lelo o ezalaki mboyi wanto mona na video ya mbala sima. Bye bye.